elona lingana loba na makasi na kati ya témoignage na ngai eza mama ba sacrifice bato biso to kutana na bango baza bato biso to zaki bato mais to banda ko opérer même monde te peke na tout ça qui na kati ya boîte toujours mela toujours lire toujours ça nyonso ya arrivé que to bandi ko ya basi ba komi ko envier biso 5 filles mais nga za na mission nga moko ona za na ngo funa kokisa 7 testicles ya mibal ba testicles ya mibal funa kokisa ngo yango na za na ngo pour ça to kene to moya makila ya batu nyonso tu o biso to banda ko boma batu bando sa ba nzoto bakina ngo batu mbongo mwa mwulu na ngoko na biso na mbongo ebi musala sala wati yana biso za mo boso ki na pesa ka mbongo kabaka ba musicien ba bo ka ye eso ebi musala ya sala musala wa sala fona ni sapia batu musala ya sala faut asa ba sacrifice pour la zali mal à l'aise mal à l'aise ça veut dire ni na kushana mwana mwasi wana izana vende mo banda otambola ngana nzoto mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangata nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le nazarien lipamboli oyo monanaka tempeni mama kandelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokisikana longo na nzambe oyo babenga na makomi Hey Fada, thank you Fada, charmé fidèle internet. Bien sûr, toujours, vous aurez libre encore, on a vu sur la carte chaîne Les Nazariens TV. Vous avez déjà la deuxième partie, deuxième épisode, il y a témoignage, il y a Bisso, il y a frère, il y a Ndoro na Bisso. Vu que non, première partie, c'est qu'on a maman, vu que moi de santé dérangé, moi mouké, à tout paiement, et deuxième partie, tout continuer na frère. Dans le régime, on a vu qu'il y a déjà déjà caméra. On a dit que la frère a vu sur ma bateau. La deuxième partie, il y a histoire, il y a témoignage. Voilà, c'est. Okay, nazokatela nzambe losako na se siko tozokata losako siko kuna nalingi nakatela nzambe losako awa aniva ale katela ale tozozonga sikoyo tozozonga tikelanga nzela nazozonga s'il vous plaît tika nzela yoka
olingi libala olingi kopota olingi mosala mpona nini merci Penda asepeli makasi kozonga lisusu na kati ya plateau asepeli nzambo aza bolingo aza malamu soki tosangani na ngoluka ya nzambe nzambo apesi biso kimia nzambo apesi biso makasi mingi oyo nzambo apesi biso eza na ebele bato baluki on bazwi te nzambe nde asaliki biso tozala bon na continue mpenza na kati ya nager mpenza na kati ya témoignage na ngai le problème ezali ke biso bana nzambe tocomprendre monene na nzambe ezali beaucoup mpe makasi na biso yango nde moto epesa biso vie yango nde moto epesa biso tozala yango nde moto epesa biso makasi mpo totu biso elobi tobima nde monene na nzambe soki mwana nzambe ocomprendre monene na nzambe te ça veut dire oza motu mo oyo oza libande ya makambo ya nzambe nzambe ata mwana baprincipe orientation mpe ata mwana badirective elona olinga naloba na makasi na kati ya témoignage na ngai eza makambo ya basacrifice bato biso tokutani na bango baza bato biso tozalaki bato mais tobandaki opérer même monde te nga azali na monde nazalaki criminel mais bango bazalaki na monde ya crime te ça veut dire monde ya crime te bango ndosala crime ya kati ya sorcellerie nga azalaki nanga na opérer na sorcellerie mais inconsciemment donc ça veut dire nazali na conscience wana te ke nga na opérer wana ntango baotinda biso tokokende koboma bato baokata eza te biso moko toopere wana nanu mpo toboma bato biso toopere na esprit oyo biso toza nango nde naopere mais esprit oyo bango baza nango bango nde bayebi ntango tokomi na baboite toyoza 5 filles na kati ya baboite bazali na kati ya boite biso toye wana tovandi tozali dépense mbongo obos wana pesa ya biso mpona koluka moye kofinanse kosala bamakambo oyo eza yango na bosenga mpona biso tokomi wana tosali makambo nyonso yango na wanga napesa bandeko na nga basi conseil premier conseil ke kolula oyo ya motu te lula oyo nzambe olinga apesa yo oyo nzambe olinga apesa yo eza très important koleka nyonso tu ngai elo onga na kutali nango mingi eza makambo ya bana basi e arrivé ke tozalaki na kati ya boite tozomela tozolia tozosala nyonso e arrivé ke tobandi koleya basi bakomi koanvie biso bakomi koanvie bapusana mpo ani bakuti bamibali wana azalaki na mbongo tosomba bachampagne na chere donc bachampagne wana eza mpona erachete mutu moko kolanda bambongo ya mutu te oyebi place aswaki yango te mpo oyebi origine nango te po lobi yobi okoluka rachete vi na yo na likolo ya mbongo likolo eloko nesongolo pakala de koluka te ozala moto ya moyibi mpo oyibi eloko ya moto mpo lobi mpe bakobelela yo e arrivé ke tokomi wana mpe tosali makambo nyonso toesengelaki osala tozwi 5 filles na kati ya boite bango bayebi ekendi bamonenga na $100 bamone $100 ezopanzama tosoma bachampagne na $200 bambi te bato bana lare ebele eveki bato babendani afille wana tosala bango mpe ambiance bameli topangi ateke bayaya yandeni tifo tolongwa tolongwe mpe na bafille tokomi kote biso tozala kote tosala crime na biso kote nga benga yango mingi abattoir banda kobenga mingi abattoir esiko biso toando kata bato tolia nde bato arrivé ke komi wana mpe na bayaya tozalaki na bango tofandi mpe tozwi bapetio wana totindi bango na battoir bazalaki 5 filles mais tobima na bango te 5 filles mais nga azali na mission yanga moko oyo nazali nango fona kokisa 7 tesquile ya mibale batesquile ya mibale mpona kokisa yango yango nazali nango mposa etina oke na mission wana naopere na mission wana nazali na mission oyo eza nga moko privé naopere na mission mosusu mais mission oyo yanga moko privé ezalaki ntango mosusu totindiki bango kuna biso otikali
tu sais que tu vas nous mettre champagne, tu vas nous à l'aise. Biso nyonso, tu vas à l'aise. Nous sous tu sous le baya attaque baya. Chef ba biso donc maître na biso. Pourtant nous bien maître trop. Maître ça veut dire maître nesco ya temple côté biso nyokota. Tu nous mets la makila na si le témoignage wana auto salaki mais na beta qui on a seulement avancement ya makambo po na zone moi recul pour na pesa idée à lisolo. Na témoignage la première partie. Ouais, c'est la première partie, deuxième partie on va opérer. Donc il y a makila ya batu nyonso tout au biso de bandako boma. Batu banoza ba banzoto bakina ngo. Batu mbongo moi ngolo la ngoko la biso la mbongo ebi musala sala wati. Yana biso za mo boso ki na pesa ka mbongo kabaka ba misisi ba boka ka ye. Eso ebi musala ya sala. Okute na biwa vandi mi mambo sala yo ebiti. Ami musala o ya sala ka isinga ka makila. Musala o ya sala isinga ali banie. Musala o ya sala isinga ke foyer pour sala bien. Foyer ni so bat. Musala o ya sala isinga foyer mba chez nous. Musala o ya sala foyer ni so pia bat. Musala o ya sala faut asa sacrifice. Au moins biso bana nzambe parmi qui te génaka et ça pas sacrifice. Donc numéro yeso a mis sacrifier yemoko. Biso nyoto ça qui à l'aise. Tout ça qui biso nyoto ngata na bomi mutu na mone lokote ba série wana. Na bomi mutu na mone lokote parce que na mesana qui trop na boma bato. Na bomande bato. Et ça na ba jelo mo côté ya maman na chaîne ami sa photo na ngai tsanga na bongoli motema. Photo est très important pour le peuple de Dieu. Parce que nous sommes là, nous sommes menés pour nous, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, au publicité ensemble. Oui, c'est la publicité ensemble. Nous avons montré que côté de soi qui on a plus souvent les fonds comme ça. Bah photo fouillement. Pour nous comprendre que c'était photo là et ça pour nous. OK, maman tu fais une tu la sur la photo. Ah oui. Maman toujours de solo ni bisonné auto ensemble tout ça ensemble et ah tu vas pécho na baba ya kati kuna et arrivé que chef wana yi avec 5 pécho na memba et 5 pécho na tonga memba ngo akei celui de tikala na photo péris que to botu là ba yaya to sosko ba yaya o ba tikalaki na bana basi moi ça tikala moko ba ya photo sur le 12 personnes ba yaya ba tikalaki 6 bas moi ça tire le ram moko pour jouer les basi pour te gagner une ambiance tu veux que na quartier moi quelconque moi le bango té pour ça événement les cas on a moi le bango ça té na quartier on a battu petit le ba passer un événement on a oui les cas on a et on qui fait que tu veux ça ba ya kuna na quartier on a na pona na kinya ba ba bien mo belé ba sali tu il fait tout comme na quartier va nous opérer nous kanga sko ba mo kanga bon Fox tonde je sais pas monsieur ça ba criminel monika ya les kani pou bokangi bokoti na ça surtout coutu na air tardif faut ça sur na tenter OK oui donc air tardif c'est mon de na air tardif to mon de ya moto à la mystique pour la façon de ça dit tu as eu bâtiment d'intimidation trop compliqué de botter mais moralement yo ça na monter mais biso pression ba mitif mo boyo au comprendre na pété et fait que nous quand ba ya so ngai na zaki na 5 mois surtout quand ba basi na no ke bon ma po intérêt kumate intérêt na makasi ça y na kuta na bana ba cité mais na kuta na bana ba pour moi bazali ni ba fierté na ngai bani bali nesko na posa pour ngana kokisa alliance na ngai alliance ba teskil na ngai et arrivé que to kangi 7 gars to kanga bon na journée moko to chi bon na jeep so on temps on a jeep mon bimma mo bondo penda vous avez mo bondo to mo la jeep to chi bon et arrivé que to va mettre baé mettre ah bano moi ba kende ate
bon faut bazala ah bon faut basi si biso mbongo na biso biso le libéré bango mission ya suka poto yo fi mo kwa tikali ya so saka yeli nzambe otikaka yeli nzambe ya na okama bana nzambe mingi likolo anniversaire au père de nyonso nzambe apesaki yo likolo anniversaire olingo lamu ano masanga likolo anniversaire olingo melano masanga poti bato bayebake amelaka likolo anniversaire ozongeli bilia oyo osanzaki likolo mbongo esali o sentiment ke osala mabe yango olinga napekisa mutu moko oyo ayebi nzambe oyo ayebi yesu asofaka mpona vi na ye ke yebaki nzambe aza na posa na yo nzambe aza na posa otiko te oza lomema nzambe oza eli ya nzambe na moment oyo mpe tozali eza moment moko basacrifice moment oyo tozali eza moment basacrifice po so tobi ke to natala bamoment oyo biso topera na basacrifice ya homme riche oyo banda koasocie biso ezalaki bamoment oyo mois novembre décembre ezalaki bamoment oyo ya décembre oyo esengeki biso toopere na basacrifice donc yango naona naesa mwana nzambe moko oyo olanda ngai ke nzambe aza na posa moto nyonso oyo aza na posa na ye lobi soki oza na posa nzambe nzambe mpe aza na posa na yo po lobi ozala un témoignage ozala témoignage moko mpona peuple na ye nga azalaki criminel nga natangi tro te na vie na nga wana eza témoignage vivant yanga moko oyo mpe oyo nazoloba oyo eza même témoignage vivant oyo ngai nde na opéré nango vie na nga natangi te mais ozwa diplôme 2017 et 2016 à 2015 nde nazwi diplôme ezalaki ta na nga ozwa diplôme te nga nakutani na badifficulté na vie donc toya arrivé ke mamwana nyonso oyo arrivé na kati ya bavie na biso tobandi opéri na bamasa na bandeko oyo tozalaki na bango na kati ya vie ya crime to toya opéri wana tobike te bachef oyo fo asilisa mbongo na biso so mbongo esili te moye baya oyo bakende eza te tosili baya toti bango na bato awa bafille da bakendaki totikaka na fille moko na mission wana nyonso po mission toyokanaki fo mission moko tozwa $7000 na mission $7000 na mission wana bachef wana bayo convaincre biso babiki te eza problème te biso topesa minono $3000 bolibere no peti biso tokende kuna toza bamambe tosala maopere tro na monde oyo nga na moni ope na vivre mambo na oloba eza conscience na ngai te mais eza mambo oyo esalami na vie na nga donc bitina oloba ngo boye conscience na nga mpe ya bomoto ezosala ke mambo oyo nga nasalaki eza réel naza homme de dieu banyonso oyo nga nasalaka nalobaka yango clairement soki l'église na cadrara mingi bato baopéra na sorcellerie nafana na basirène de mer basirène de terre bato baopéra na monde ya sirène de terre mingi baopéra même ya sirène de mer papa nanga molimo tozalaki ne awa paster timothée munganga tozalaki ne awa edi monde nyonso tu oyo eopéra na sorcellerie nazalaka bango na église banganga tozala batémoignage ezebele na kati église mais eloko oyo etonanga makasi na bana nzambe to comprendre ke monene na nzambe kotalela kisi oyo eza nango te comprendre monene na nzambe oyo alingi asala pema oyo eza nango eza bato ebeye baya nango te eza bato ebeye baluka bavivre te na basomme mais nzambe ntango otikeli ntango fo kanisa ke fo na bongo na motema na ngai eza bato ebele nzambe atikela bango temps bayoka te bakota mabele bakende na baaccident kolinga te likama moko eyela yo mpo comprendre monene na nzambe naza na kati ya témoignage nakobetela na osuka na nga te kotenga na suki to kotenga na sukaki tandis na comprendre eloko oyo ekoma elenga te faut comprendre eloko oyo ekomi lenga mpo pesa yo makasi ya kobongola motema na yo po oyo bando opere nga na opera so ozalaki motema mabe nga azalaki motema mabe
so ça imité arrêter la moni ça le mutu la moni ça qui toko ça boga ça belle fille do souci qui belle fille les athées souci qui toko nous on a goûté au mobile mambinga toni exacté donc souci na ngezani na koki sa mission ba yo kana te la pesa sur 3 millions $3,000 $3,000 tout tika ma mwana nyonso baki na basa mamba on après ba pour ça bon mais tu vas tes problèmes et ça mais bateau n'y a tout faut baser sacrifier le baser sacrifier c'est ma biso to ndima accord na bino accord na bino pour bateau ndima on faut baser sacrifier ba monga CP parce que ngaza na posa 7 personnes pour na kata kalibas dans la côté qui donc c'est dit pour chaque jour il y a vivre qui na bima na fille wana on a zaini na kata monde ya mai autobimana ye mwana mama wana opesanga bato wana premier témoignage bayebi donc mama wana mwana na yo atikala ki wana ne mwana ne on autobimana ye na ninga butu ka mari de nuit femme de nuit de mwana wana komande femme de nuit na ngai donc yepe nanga na ye to tikala ka suti on opérer ne na ye odo ye na ngai ne to komande alliance pende butu mama ton chef a sabité problème ya tout le monde bisa bato ba na club pour moi ça club na bango biso de school na club na biso pour avec la club arrivé on va que bisa biso de tikali ta de tikali on nous paye maman na bengi maître square ya force na biso ko biso ozali chef na biso habité dans l'hôtel c'est habité problème ça té ouais 50 mètres pour ngana za bien pour nous vendre bien ici nga funga yi na pesa ba skill ya ba mibali ici nga ibanda kana biso to ça ba mission faut le belu ko la to sali lumba mo sili yo tika on ka boyi le yo ko melo na mteme bo so likambo ko elu et tu es rapide ici ça kana monde ka ya bongo tu as monde mo ka yo surtout yo ne faut to des soucis na yo awa nde eza boye bana na bakete comme si pour le bibongo ndokende azate foto barre bango yo récupéré par na yo tia na kombenga bia tengane na boye atika na 5 teski la mibal wonga esengi funa pesa abi problème isati mongane na boye bango nyo tout ça maison mo nga pena na maison na yo pe comme na maison na yo les problèmes isati les ambitions de beaucoup de sa force mais fona la kisabino ndenge ni basokola munuki ndenge ni bapanza munuki ndenge ni banika ngo ndenge ni bazongisa munuki na place de fona la kisabino nyonso na ya bakiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo na chayo na mwamba na minito na kata pena katikata saka fufu oui allô est-ce que tu bonjour boni et le côté et puis qu'il y a mon bureau en travailler tes micros donc dès que ça on a eu galère na niveau 0 tout ça la boy moi il naza mbongo vraiment mingité mais nazo tchela bino moi mukio naza nango na agence moko boy Nazareta c'est du sérieux. Oh maman comment des bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo na bengi ya Scotty agence moi ifungami comme nango Nazareta na kufie agence lisusu ndeke sansu mulongo kuna pour cela susu kuna eza mamba mulongo te yesi afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli tika boyiko yiso mona makama bongo na monte bat papesi mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence ezalaka mais yango ibandi mama leki nanga yebisi ngai mais na ndimite na lingi na mona kimona mbeso poli kamba boye na monde na salamate mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali à distribution ya ba produits alimentaires nasali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boyete bandeko bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si vous avez un bon côté, nous devons nous apporter au sunga yo, à aux yeux biloko kolia.
Eh maman Nazareth nzamba pambola ya bakise mikolo ebele awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, Toza Sir, avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez nango, vous avez 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suisse. Ah non, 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 non. Nazareth, vous allez la Congo Sili. Julia, vous avez kangisa kia foufou. Eh, ya modé, yo bandika na foufou. Oui, pour la Nazareth, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Ça c'est du sérieux. Pour compliquer binotoko qui place mon boyau tikali tout ça on a coûté dans mon qui m'a beaucoup chargé on bien ou sukula on zongi sur moi sika on a la semaine on met au kinde so bon ba yi tout ça maman tu es singa avec tes problèmes et ça te mettre abia problème est ce que l'autre dans moi ni ba yi ya to ba yi ba komi oté ba mettre ba lobby ba mettre ba lobby que photo ça la bisoni autour ensemble baya awa tuyo kana fuba sacrifice wanyo to kendi to ba ye mettre be ngam panzabi am to kendi lokati mo te malongo ba pesa ngai pona ko isaro yuza da ile mana nga club oze lima donc le pesinga da sambole wana ko isa su mututi ntoko yi ba force nous a muti yo ba ya ba lobi mettre pe maman télé mi abi o isa club bino mo isa maman bino na club na bino oya mama biso bino boya koluka biso bino faut pesa biso mona biso nyonso biso aussi sa mission tosikaka na mutu moko bino kosala yango bongo te soki bongo biso mpe na kati ya club na biso tosala basacrifice tosala mposaki tolibere biloko miso esala kati ya banzoto ya bamibali o faut tolibere yango mais elo na oninga na yebisa bino fo bokeba makasi bokeba kati na bino bokeba makasi eza mabele oyo bokotouche te oyo eza mabele rouge eya mabele mabe bino boya bobando etimide biso bino boyaka na baplan biso esalaka toexécutaka bino e toyokaka bino toyokaka bino mpo bino bofungisaka biso mpo tosala bamission mais so bokomoya ndenge moko boyoki bino boyono etikala na baniongo na biso batikala na baniongo na biso te biso fo bopesa biso mongo na biso normal mpo biso tocomprendre nde bino malasima pour tout ça maman normal maman batelemi yo te toyokana bino boso bilo na bino bozanga pour ça biso maman maître gangi biso nde tosali mission wana biso nde toba chef à mission biso bino bokolegela biso na esprit te bokolegela biso mpe na idéologie te donc biso nde tozaba bino aussi c'est biso mona biso na kasa banzete bambana na biso tokolungwa makambo tozala yango po maître atikana na plan na ngai yango faut yeba na kati ya jardin d'Eden Satan azwaki moyen ya koinitie mutu moko donc yango yebaki maloba nyonso to oyo eyaka mpona kodesalike ya kokitisa yo mpo comprendre ngonga nzambe te fo keba nango bami misu bayaka pembeni nao mpo bamema yo te na gloire ya nzambe bami misu bayaka pembeni nao mpona kokweyisa yo mpo lobo ovivre te bami misu bayaka mpo bamona chute nao mpo baseka yo yebaki un jour soki ennemi moko akoti na vie na yo ayebaka ke gloire moko elingi ya pembeni na mpo akota na vie na yo soki gloire etelemi na pembeni na yo te ennemi oya te mbala moko maître tomboki babi te topesa bino mbongo nyoti oyo bino bosengi biso mais bino bolibere biso bato ya mobimba tokinga bango eza makambo ya club eza makambo ya sacrifice le sacrifice wana esengi bango baoza mposa baesprit wana bakende utilize bango mpo baesprit wana epesa bango mbongo baesprit bango baza vivant mais bango baza bayebiki eza na esprit moko oyo yebakake so otangi lisolo ya Lazare na Luc chapitre 17 donc chapitre 16 verset 17 verset 19 non omona makambo oyo earrive likambo ya Lazare na homme riche ocomprendre ke makambo ngo na oyebi so eza vivant yotali Lazare azalaki mutu moko
oyo azalaki na mbongo te azalaki na eloko te mais homme riche azalaki na mbongo mais arrivé na temps moko moto ya mbongo oyo azalaki na mbongo mais se retrouve place moko ke aza isolé mbongo wana eservi esu na eloko te na esika oyo azali mbongo wana eza esu na eloko te mais yebaki eza na guerre d'esprit oyo ebunda wana cedi bato oyo bakufa bazala mposa barapele mutu moko aza na bomoi ke bisika oyo ozolinga okende nzela oyo biso tokenda mwa tozonga toyebi biso eza te mais yoka bato batikali basali na nzambe mpo yo yoka bango mpo bongola motema na yo obongisa chemin na yo yebaki nzela eza molai makambo eza ebele so ozwi na Luc chapitre 16 verset 19 omona makambo na olinga nayebisa oyo ya pauvre Lazare na homme riche ton maître atomboki na temple atomboki na club biso toza sous d'ordre ya maître pour tookipe sous marshal te tokomi na force ya maître bon maître yebisi biso abi problème eza te nga aza na bino yo na oyoka deya malobo oyebisa nga naza na nguna mutu me makambo na yebiso koyebisa mutu te force yo ezalaka ya yo mpe tika kaka ndongo ezali te na tolingi mpenza na kere biso tolinga fe po tozalaki wana soki ya tembe tobomani na bango ya mama tobomi bango wana kebaka mission mosu otindaka bato un jour balukelaka yo ngayesa motu moko aza na mbongo no etilisaka mpona koliaka bato mbongo no etilisaka mpona kosalaka mabe mais yebaka mabe ozosala lobi soki oloni paipai okobuka paipai jamais olona paipai obuka manga okobukaka manga te okobuka oyo olonaki yebaki bato tindaka basalelako mabe loni bakobalukelaka yo toyi wana tondosala décision entre clebo na clebo mbamwa babi te biso tokopesa bino na mbongo oyo bino toyokanaki tokopesa bino la moitié so bosilisa biso mission wana tokopesa bino maître iki abi te comme biso bino bosalisi so badiscussion ebele bolobi ebele biso na bino mpo toyokana bien eyesengaki bino botikela biso bapart na biso mais part oyo tolinga tozwa oyo eza bapart oyo babenga yango jambo donc mpo bino bofuta jambo biso tozwa bapart na banzoto donc banzoto oyo nyonso ebima fo bino okenda ngo bibembe bokokenda bato normal te bo bibo baleli na club comme club na bango esengaki fo bato bakende vivant bakobenga siko maître na bango club oyo osala cérémonie na kati ya palais bote biso toanovanda maître abi te problème eza te mais club wana oyo tiboya wana biso fo esala nde basacrifice pour parler za biso baki banégocier eza na mwa mobali moko yo olinga masanga olinga babar oyaka baretard yo oyaka mabe yo okenda osokei bar oke boite yo olingi baheure tardif nalinga nayebisa eloko moko monde eza ya kobeba monde eza mabe bato baolinga baopere na mabe batelemi satana aza na combien d'envoyé bibeli esingai na apocalypse chapitre 12 verset 12 satana aza na kanda akiti mokili na kanda mawa na mokili mawa na ebale po te satana esi déjà kiti mission satana eza mpona aélimine bato nyonso baocomprendre monene na nzambe ezala yo comprendre te mais mso oza na liste ya bato bacomprendaki te na liste oyo bato bacomprendre mais yo oluka mwa yo bongola motema no mpe makanisi na yo elo mwana olinga nayebisa yo naza motu oyo na opéra na monde spirituel sans le savoir mpe ntango nayaki komiyeba nde nayaki kososola ngai ndenge nazali eya orive ke maître na bango aye na club na biso parce que bango bazali na mposa basacrifice bango baye bayaki na bajip na bango club na bango nde bazalaki plus de 27 personnes babata mbongo bazalaki plus de 27 personnes oyo bayaki na club côté biso toopéraka parce que biso nde toyebisa ye bango bongo maître asali bongo tolukeli bango chambre oyo bango bakosala babilo na bango nyonso bakosala na basacrifice oyo ya bana basi oyo topesi ye bango bakendaki baélimine bango te so bazali na mposa baélimine somme moko ebele po baesprit wana balo utilise yango to bayenda bango nyonso to bakoti na bango tofandi biso nyonso tofandi ensemble toza ensemble tosololi mpe ensemble biso nyonso to tosololi toyokani te biso toye awa po toopere na bino po opere na biso
problème ya te biso da toyokanaki soki bino bocompli mission na biso nde tosenge bino ezalaka bongo wapesa biso mwa soma mbongo apesa biso mwa soki biso otikali eka na condition donc maître atikali na condition mpo asauve ngai ayebi baye mpe topesi bango chambre bando opere na maître na bango baopere bato nyonso mpe bazali na bango bazali na kati ya bato wana tobenga yango bato na bato moto tokende kozwa na Brazzaville aza wana eza mission mosusu tokende kozwa na Brazzaville azalaki mbala moko akifeki tofandi biso nyonso to ensemble tofandi kofanda tofandi tondo c'est bon basisa bekantation na bango basali babilo nyonso tu soki komi na ntongo kobari bobali bali toze bango correct ya 6 garçons bali bali toze bango normal bango nyonso mais mwana mwasi asengeka motu moko mwasi moko kaka po biso tocompli mission na bango batindeli biso oui mission tikaleka ya mwasi moko ya arrivé ke tokomi wana mpe basali bamilona bango nyonso ekomi na mambo oboma esengaki nga mpe nazala wana na maître donc maître isoli na bato bazalaki na bango liboso oyo bando vivre bando peri na bango sikoyo na monde ya crime na monde ya crime bando koperi ensemble eyando arrivé ke mamu nyonso tu oyo bando osala na maître nyonso tu bando osala na maître bango atiki bango ma isole bango babengi nga biaka yo nde na komponaki yo eza baesprit mo etombwaki meme eza esprit supérieur par rapport yanga naza nango mais kokisa wana bamission na yo nga na oso ate yo kokisaka bamission no tokende notika ota mwana mwasi wana oyo okopesa basacrifice aplike ti tokoki tozwi mpe bamakambo wana nyonso tokomi wana mpe basisi babengi sacrifice aisole bato nyonso to abengi ngai mopanzi tokende yo kata basacrifice na yo akomi wana mpe bakasele bekantation na bango bapriere bapesi nga ordre okokata non bazaka na kati ya maison basacrifice esi te sacrifice mo fu topesa siko bango fu basala sacrifice kaka na kati ya ndako wana ndako biso tosali ake mpe na kati bateskile na kati ya 5 teskile ya mibali to na kati 5 teskile ya mibali nazwi yango nasimbi yango na maboko nasepeli na motema nga mise ekoki mpo nazalaki mal à l'aise mal à l'aise ça veut dire ni nakusha na mwana mwasi wana eza na vene mo banda kotambolanga na nzoto bato balandanga témoignage boyebi ezali bavene banda kotambolanga force mo ezotambolanga na nzoto to lokola rapidité arrivé ke nayekovanda nazwi biloko wana nyonso nasimbi wana nakoti wana na kati ya chassis oyo maître apesi ye ngai ntongo apesi ye ngai chassis wana nakotisi mbala moko bango baki banda kotie sacrifice bango babengi maître babi maître yo fo ozala na motu wakati bateskile bino bozala na mpo barepresentant ya bato bosali bamamo nyonso bato wana bazalaki bato ya bomoi bazalaki bato ya kokufa te biso nde toeliminaki bango nazo témoigner mpona lokumu ya nzambe nao témoigner te ke mpona likambo mo songolo pakala me nao témoigner mpona lokumu ya nzambe nzambe aza bolingo nzambe aza makasi na biso nzambe ayebi ndenge abatelaka motu na motu eza na motu moko aza na problème aza na makambo oyo aza nango me naolinga nayebi soloko moko me nzambe aza na posa bolingo na ye eza likolo na yo naonga nayebi biso na kati église oyo biso tozali na le retour de Jésus Christ à Jérusalem eza mambo oyo nga to na bongoli motema na kuti kuna yokuta basere oyo bazalaki opere mpe na monde ya sorcellerie bazalaki na kindoki na misu na ngai nde namoni mutu oyo abongwani lopele ya misi na kati ya délivrance na monde esprit ou physiquement boy babi ce qui est en esprit reste en esprit jusqu'au physiquement bimi bo c'est qu'il kindoki eza sous normal te oh pour mon eso totali monde ba série eza monde ya magie
bato opéré na monde magie ba démonstration tout monde en retrouve ba démonstration monsieur le mbongo mbamo moni mbongo abi monsieur le logo moni muloko donc ako monsieur le kiti ako monsieur le tout ça veut dire tant na église na bana ko opéré na ba monde monsieur mais ton na eboye zamba bindinga buiza bato pa bindinga nini ya koisa ka mutu ton na yaki mais okuta bato bazaki na problème à sorcellerie on nga na ebakiti bato bazaki na problème à sorcellerie on nga na ebiti nga na ebi na nga bato te nga azaki vraiment yibi azaki criminel mutu mabe na ya ko mono te yosa na mbongo na betiro maboko na zaki na komela ya démon na ko lu ya mbongo nga ko va journée au baso avant ni pia ka funa créer ba problème na no ko kamote nga chili le nzamba tika nga msusu nzamba beta nga 2 ans na za musala te 3 ans avant na sa musala na sala te nzamba yebi côté ya bato et arrivé que na une église nga bana ko prier na nga mais est-ce qu'on a coûté mon fils à vie prier l'opéré na kati église le père Bokimi bon papa na nga Timothée Munganga zali Bokima ki Bokimi to bote ba c'est on a qui na coûté ni d'intercesseur Bakimi ki bazala ba moni le père bazala na bo opéra wana ni bazaki wana parce que oh bazaki esprit faible moto bilo ba manifestation et manifester et ça bato bazala esprit faible bazala wana kati église parce que na Timothée yebi mto ya mbisinga liyo banzambe papa boti ngai efanga na loba na yamba liyo banzambe azaki chef na kati ya commune Nsele banga babuma na commune Nsele o banga babuma na commune Nsele mais nzamba couvrir na a faveur yake ponga na za sauver donc na yo ka papa biso zaki bongo nde bonenga na bon wana na za témoigner de suka na olobango on va tout continuer oui na rosa na continuité ba sacrifice voilà si ba bengi biso suko ba bengi biso mais lo on na c'est basé trop ça ba mambo o ngala kutana mo oui puis c'est makasi yo yeba sunzana tena moni ba manifestation o ngana na go opérer mais na kuta ngote mais na kuta na ba serpent moi ça bon c'est pas rien bimine hein ce que na kuta on se ko fara ki mutu to ça ya délivrance anxieux qui nguya zambele qui ndabongani lo pele ya misi tala na ese ba ndeko na biso mibale okoyeli ngano mwasi mais faut ba mwasi ni yo vivre na yi identité famille na ye façon na ye azanani nani oyo ozolinga nasalaka nini oyo nini oyo ozopesela motema ke ba emso opesa démon motema oyebi te surtout bafrère oyo baza likolo mo na kati moko libanda ovandaka na boîte yo osalaka mabe yo opéré na monde moko oyo eza spirituel oyeba oza sa koyeba mais nalinga na yebiso eloko moko comprendre yo melaka no masanga yo olinga te omona bafille baleka oza na molimo mabe oyo balatisa yo mais nalinga na yebiso biso toza na kati église oyo tobondelaka mpona bato monde entier topriere tosala priere oyo tobondelaka mpona mokili mobimba ke nzambe abatela mokili mpo biso nyonso tozala sauve numéro ya papa na biso Timothée Munganga ezali 089 99 27 616 plus 243 99 089 99 27 616 yango naza posa ke mutu moko oza posa yamba Yesu Masia oza posa numéro kwa mokonzi pe mobikisi oza posa abandonner nyonso ça quelque chose en Europe aux États-Unis lobiko qui paraît si kate il y a comme on a le boko ensemble il y a comme on a ensemble au salle là yo et toi tu opérer bato nyo biso to zwaki eza bato yo bakufate to soki bato bazaki na bomoi bato bazaki na souffle de vie emso ko mona boye emso ba ko so na nzela accident ba ko so na nzela emso ba ko so na nzela bato mo ba eleva kiyo bato mso ba za sala mabe ba sala mabete ba ko so pe na nzela ba mari de nuit ba ko so na nzela ba femme de nuit mais eza na nzela bele satana ko le cas so poser en distraction moni soki boxer azobunda apere de garde na ese kaza su makasi
makasi ya boxer eza garde na ye donc aza garde ya manteau nde makasi na ye yebake soki okimi nzela église okimi nzela ye ça veut dire que oza sur na garde te garde no déjà sani ekwei voilà to tokomi wana tokoti na maître bandeko na ngango batikali bana banyongi yebake monde ya jalousie eza partout monde ya jalousie monde ya sorcellerie so monde mo ça le jalousie c'est qu'à opérer dans le monde il y a sorcellerie sans le savoir bah yo kelinga jalousie libanda to koti sikoyo pour recommandation ça qui ba to club wana to koti to bene to ka ba sacrifice bomba au sala ba bi ke bino fubo signer ou ba sacrifice ou to partager on a bino faut bino mo signer ba sacrifice oui ça agréable na mi so seigneur keba ba seigneur oyo bengaka na olobela likambo wana nsima ya makambo ba seigneur na olobela ngo nsima ba seigneur mosusu baza ba seigneur te le seul seigneur c'est Jésus-Christ bandimisa ko ndimisa te bamelisa ko baba ilimelisa melisa te nyoko eza recommandation nzambe oyo nzambe alingi mais oyo eza recommandation nzambe te kosala muti bano baki ba sacrifice pour ça agréable bino fu bosala bobo sala boy mbala moko tozongisi makanisi na biso na maître oyo sinana ngabi awa futsaka esprit atu ya likambo esprit mto bomo aza te mto menation mo bato bazali banana bose ya tendance na biso ndi tokotia biso ndi toza bato ba monde ordre so ba moni bango ba bimi biso toza te bango ba bimate comprendre baza yo ngoma be ba sa biso te zan esprit signature ne tubolo ba yo signé mais ko signer biso bati faut yo kanga pour nga zana esprit na ba do tambo na ngora c'est to komi na biso ya sacrifice au ba ki na ngo pour ça ba messa sacrifice au ba ki na ngo ba mo na sutuki ba bi yo faut signer pour yo nim to ba sacrifice to kabone ba sacrifice ngabi non na kabone ba sacrifice te abite bana ba faut yo signer likona bango l'esprit na bango faut batamwa na mbu na yo na bisi bango na esi ba bato club wana ngabite ngaza batawana te ngazo pele ma mususu maman mettre la bango bini abando sa de cantation ça ba prière na ba prière et on fait que normal maman va balekisi nga na mesa na bango sacrifice ne bando gorger peut-être au bomaki so gorger o biso do gorger ça veut dire nga fona ça la signe ya kozogisa bibembe o bakufaki OK o chama bilembo ba ki ngape na likanzi la wana na leki na seul ba signe tu 5 signes ya batonga na so ba teskil batonga na lia kinzo na o na so kinzo to na ba na yo songo na sali mbeli na bango ndeba ba pesenga na sali ba signe na ba kingo na bango ofuna lungu la gauche bouger bango ba gauche to na bouger ba gauche na bango mbala moko na se retrouver que nazali boso mesa conseil ça mo moto zongi na zongi sima to na zongi sima mettre aye abeti bango mbata na tolo ça veut dire yé nim tapese permission que nyo tu wana esalama andimi na club na bango que yé tapese permission pour ça mettre o ça peut dans la carte ba lié na bango que bon beaucoup de la lié sacrifice ou éviter mais bien aimé non on a dit sur le monde na ça la témoignage pour na intimider mais non ça témoignage pour comprendre que monde oh tout ça et ça monde dans ma bé tout ça la deux mètres mais to servir bon à la fois tout ça la Jésus tout ça na nzambe oh bato mabe ba utiliser ka c'est ça le maître des maîtres c'est Seigneur Jésus-Christ au biso Jésus-Christ de Nazareth asa maître na biso so tangi na Exode chapitre 20 verset 5 et 4 à 5 okiti yo komona mamo oyo nzamba za na moposa te aza jaloux na bato ba adora bato et mona linga na bisa mutu moko ke tobongola mitema na biso témoignage no linga na pesa yo eza témoignage o te ke el le kolo kwa mon pépé
et ça maman o ça réel les cas la vie na ngai naza si na nzambo akangola ngai asa makasa akangola bato ebele na kati église tozali tozala banganga tozala basoksi tozala bato oyo baopéra na monde basirène ebele bandoki balia na bomoto me ngai alia na bomoto te nalia na monde oyo eza normal. Ok, merci vraiment frère Tosuki Awa pour la deuxième partie à témoignage d'Abisso. La prochaine fois, tu as la troisième Tosuki Scarab, chef Nabango. Pour ça, il y a une autorisation qui est beau. Non, chef Nabango, chef Nabisso, la club. Azaki obeta mbatamo na tolo pour na ndako kolobango bien. Abandako obeta mbatamo na tolo pour accorder que yene ndimaki ke ba sacrifice ba teskin et ça la main pour na longa ba sacrifice wana. Ça veut dire bango bazaki na monde na bango bazaki da coopérer bango nyonso biso zaki sans le savoir. Et le monde en ligne on a s'appelle peuple de Dieu. Tous à la vigilance pour ça dans la lokola kosi azonguluma tango nyonso. Yeah, et le monde en ligne on a loba tant biso to bana coopérer na monde la spiritualité et ça na bato belé oyo bazalaki na biso longo bon ça semble comme bazalaki na biso te. Au moins mutu mususu apesa ko mbongo oyina noko tateleki koko na biso za na mbongo mais koko wana utilise l'esprit ya bato mais koko wana alingaki aza étoile ya mutu pour azala bien la vie faut avoir étoile na yo pour à utiliser ngai nazalaki na ngandoki te nazalaki mpe nganga te mais bakomi sao sans les savoir elsema mosusu yo osala kozanga boyebi nde moto ezosala yo bongo ngai ntango bandaki koopere ntango maître na biso asali makambo wana to maître na biso akoti wana abandi koopere na ndenge moko ya mabe abeti bambata mpona ondima sacrifice bamasalanga mpe bazali na haine keba yo moto otambola na jalousie teba yo moto otambola na église ozanga jalousie te ye kuna bakipa ye kotwa paster ye bapesaki ya kolia keba ta na ye eza ya yo te ye kuna paster asungaka ye kuna ma paster yango alakisaka nini surtout baser oyo bayaka mpona kokweyisa bapaster faut faire attention. Ok, vraiment, mon frère, nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Émission sur témoignage, le basso est causé à Nini, pour en tout cas, voilà. On a une ayo, babi qui est notre TV Zangonga, le Tosuki Awa, et troisième épisode. Si tout va bien, on a besoin maman, si tout va bien, mais ceux qui, si tout va pas bien, moi je serai là pour tout continuer témoignage, la frère Nabisso, le basso est causé à Nini. Bon, il est bananga souka qui est sur un bon mois. So yesu aza bongo ye mutu nyoto aza wana bete no yesu maboko oyo manzambe ezanga suka soki yesu te memone na pena fois aronte yesu ayebi kokombattre mitema bato babungisa donc mitema nango ebungaki me yesu aretrouve yango nakoloba eloko oyo nakoloba ya solo ke bato babongola bango ok bato babongola motema voilà babongola mitema na bango sa yesu liwo ezali sa yesu tokobungisa makambo ebele. Ok, numéro ya telefone plus 243 bongo 089 oui 89 99 27 616 yango numéro oyo ezali na kati ya bato yango naisa mutu moko oyo azali na biso longo que oza na problème à délivrance même si malade même si problème même si bato batungisaka yo même si mona ba femme de nuit ba mari de nuit oza ndimo Europe ya France États-Unis oza niveau nyonso tout oyo zali na ngana biso même si na Afrique yeba ke yesu aza na bongo yesu aza pour ça oza contrôle mutu nyonso église na biso eza le retour de Jésus-Christ en Jérusalem toza pe na campagne toza na campagne na biso to payer kalaté ana municipal tozo bondela biso nyo tout ça otali bato o baza na kati église mon frère baza bato oyo opéra mingi na sorcellerie baza malade bato baza ba problème yako kozwa lobiko na nga bengo te mpona flatter yo mais non bengo pour comprendre loboko nzambo utilisaka bato nga mpe nazalaki odérange église nayaka boye naye boye comme nazalaki opéré basorcier bawanda kosalela nga naye na église bandoki bango nayiba biloko ya paster bato bayoka ngo na témoignage soki yeba témoignage ezali
église qui na sala mabe mais bolingo Nzambe ezanga suka bolingo Nzambe ezanga voilà ifada thank you fada chami fidèle internaute balandi nyonso toujours vous aura liboki ya rwanda biso na kata chaîne Amiral les Nazariens TV. C'était votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Je suis toujours à vous remercier d'être branché sur votre chaîne les Nazariens TV. Je dis un grand merci l'équipe les Nazariens TV. Je dis un grand merci à Maman Tiffany pour la confiance au PC. Je dis un grand merci à Jira Ozaya si ma caméra, pourquoi pas à Alain qui en cale à mon frère que j'aime beaucoup, et on se retrouve à la prochaine. Bye bye. Mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Bana kitoko kuma mukundima atako babakolaki mafuta na musakoli lelo ya yobolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo mona na katempeni mama kantelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesikana longo na Nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana